La moka, la moka, ndekonanga, la moka, tango ekoki oyo tolingi kobelema liboso na nkolo. Vumbuka, vumbuka, ntango mekulunga, inabetu zola pusana na mantwala ya nzambe, samuna kukota na kilokola ya suka ya. Glorifiez l'Éternel, vous toutes les nations, célébrez-le, vous tous les peuples, car sa bonté pour nous est grande et sa fidélité dure toujours. Glorifiez l'Éternel. Que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et de Jésus-Christ notre Seigneur. Amen. Amen. Toko dzwa baroke na biso ya kintuadi pe toko yemba cantique 29. Zipi santa mina bise do se mi ale kwa jato mabanda ya kiwa banda solo ya njoto kinga wa Fanda pe toko bondela kembo kwa nzambi munaka yengele e yenge vavantoto mubantu bazola kana tacha beto nzambi na mazulu tambula nkembo njitu supe masika ilameka tuka na bantima ya beto na lemvo pena luzolo ya ngenga memoniki sana beto na suka ya gemekeba beto mpipa nyonso gemetani na beto na ngemefumbula beto na suka ya Ika chinkembo, masika penji tusu kufutuka nange. O Yesu Kristo, tangu inabeto vwandaka ya kulala, bamambu mingi meluta, mengenge mevwanda kunana kukeba beto. Zambi betu metonda nge, na diganga ya nene inange melungisa, pena inange mekuiza vungula beto, emepesa beto sufle de vie. Seigneur, matondo. Matondo pena kukotsa beto na kilokola ya, inakena fungula semaine, ya malumanu tachanza, inabeto kele, Na cadre, il y a 60 jours, il y a prière intense. Kwa kuna paroisse ya Wenze. Zambi tacha beto na mazulu, ngeme koti sa beto. Na kilokola ya, ya culte audio. Vwanda na beto kintuadi. Yala petuari sa beto. Baka kifulu ya ntete. Na beto ba ya ikele kwa ku groupe d'animation. Bisielo ya nzambi. Pe banya ngeke na kacha culte ya. Kena inza ya Muvimba. Baina kena Europe. Baina kena Asie, baina kena Oceanie, baina kena Amerika, baina kena Afrique, baina kena Congo, pena ba vilio su ya Congo betikele kintwadi na culte ya ta Tanzania matondo. Ina ina vwanda na beto kintwadi. Ya la culte ya parce qu'une heure dans tes parvis Seigneur vaut mieux que mille ailleurs. Pour nous qui avons cette grâce, betu metonda nge. Twari sabeto baka kifuli ya ntete pe baka direction ya news. Fumo betike ya kulunga ve. Beto kele babantu ya masumu, bantangu nyoso betike na kusumuka. Tozaliko sala oyo, kolo ezaliko nyongi sayo, ezaliko sepeli sayote. Yangu wana tobele mili boso na yo,
na kosenga bolimbi sin kolo epai na yo na nyonso oya mabetu sali ezala na elobeli ezala na makanisi ezala nzambe na efandeli na biso tosili kosala makambo ya mabe oyo enyongisi yo nkolo libisa biso sokola biso na makila Yesu Masiya mwana na yo makila oyo etangaka na ekulusu po ete tozwa bolimbisi ya mabela biso nzambe limbisa biso sokola biso pepetola biso pesa biso na kozala ya kokangama na yo pe kotambola alima na volonté na yo tokweya lisusu na mabe te po ete masumu misusu ekoma lokola baninga na biso ya ntango nyonso pesa biso makasi ya kotika nyonso oyo ezali kosepelisa yo te tozala ba oyo bakokangama na yo kumisama pe sanjola mankolo lelo kino suka ya ekeke na kombo ya Yesu Masiya mosungi pe mobikisi na biso tosengi bongo amen amen. Batata na ba mama liloba na nzambe lobi na Romains chapitre 15 verset 7 accueillez-vous les uns les autres comme Christ vous a accueillis pour la gloire de Dieu boyamba na bino denge ye Christ asilaki koyamba bino pona nkembo na nzambe lingoma na nzambe mote na biso mote mote lisusu mote koyamba biso malamwe kata nzambe tonzi mingi boye malamu na groupe d'animation batata na ba mama oyo basili kozwa likambo oyo ona di komema en tout cas rythme to animation na nzela ya ba nzembo louange ya nkolo na ba nzembo en tout cas bandeko tika ete tata nzambe apambola bino pe akoba kosalela bino boye malamu pe na basali na nzambe basali ya paroisse ya wenze tozali awa na culture audio oyo ya liboso ya semaine au tout ce banda sika ete nzambe apambola bino to biso pe asale la biso boye malamu pe na bana na nzambe nyonso oyo bazali kolanda culte oyo bisika nyonso bazali na molongo mobimba na Amerika na Asie na Europe na Afrika na Congo na ba ville nyonso ya Congo na ba paroisse nyonso en tout cas bana na nzambe nyonso oyo bakoti la kati ya culte oyo sika ete boya malamu tata nzambe apambola bino pe asele la bino en tout cas na elongo ya biso nyonso tolobi toya na biso malamu tata nzambe apambola biso pe asele la biso ya alors tokoyemba na pe tokopesa na mbote na nzembo ya mbasana ya mbasana
mingi tika yete tofanda na sima ya kuyamba na peko pesa na bambote tika kembo pelo kumu ezonga epai na nkolo. Na tango oyoto kosenga na umbu na nzambe tata pastor Ori Intiba abondela tata nzambe abongisa mitema na biso ona boyoki ya liloba na ye. Nzambe totoli yo ekomitango ya kuyoka maloba na yo. Pambola mosali na yo armelie. Tala biso bao to yoka yango pe na bao bazali na mokili mobimba ko yoka biso. Mobimo na Yesu ngana ko simba tina na oyo yali ngiko pesa kati na biso. Pambola maloba na yo na koma na tata mwana mobimo mosanto to bonde li bongo. Amen. Amen. Batonzi mingi na tango oyo to ko tanga nano liloba ya liboso to liloba na biso. Ya sanza notre verset du mois. Tokotanga yango na kombo ya Yesu. Tokotanga na lopoto na sima bakotangela biso yango na kikongo. Mambu ya ngonda yayi yake na mukanda 1 Corinthiens 14 le verset 20. 1 Corinthiens 14 le verset 20 lisons au nom du Seigneur. Frères, ne soyez pas des enfants sous le rapport du jugement. Mais pour la malice, soyez enfants, et à l'égard du jugement, soyez des hommes faits. Luzimpangi kalukala nibana baswa mundukako. Kalukala lukala bana baswa mumambi. Kansi munduka lumanakula. Bandeko boja la bana amike na makanisi na binote. Boja la bana amike kati na makambo mabende. Bokoma mibange kati na makanisi. Amen. Amen. Zimbanga nzinga Yesu. Mwana nzambi. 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 Te tolingi kokota na boyoki ya liloba na biso be lokola tozali na ba 60 jours de prière intense tozali na ba hymne na biso oyo tozali kuyembaka tokubanda kuyemba hymne na biso ya liboso ndembe ete toyoka liloba na nzambe tokutile mabiso banso pe tokuyemba isendo la meso kuna miongo. Isendo la meso kuna miongo eti nusalu kuna tuka nusalu sumwa kwanza angami kia niwa banga kado isendo la meso kuna miongo eti nusalu kuna misa nusalu sumwa kwanza angami kia niwa banga. Thank you.
Kandi Zambi tangu mikulunga inabeto sola kuwange bika nge zonza yange samuti babani yange mekukubama na kutimba nzinga yange na mkumbia Yesu Kristo. Amen. Amen. Batata na bamama liloba na nzambe oyo toko kabula na tongo ya lelo ezali na mokanda ya Exode chapitre 14 verset 13 pe 14. Exode chapitre 14 verset 13 et 14. Nous lisons au nom du Seigneur. Totangi yango na lopoto. Moïse répondit au peuple: ne craignez rien, restez en place et regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder en ce jour, car les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Amen. Amen. Batata na ba mama, poso oyo tosili ko banda guide biblique ya lingomba ya sango malamu na Congo epesi biso mama ya likambo na lopoto la victoire par la foi na lingala elonga na kondima na kituba ndungunu na kiminu wana nde mama ya likambo ya poso oyo tobandi tongo ya lelo batata na ba mama. La victoire, elingi koloba na lopoto, avantage qu'on remporte sur les ennemis dans une guerre, dans une bataille. Ezali, en tout cas, kolonga oyo, tokoki kolonga, bayini na etumba. Pe, la foi. Bible lobi na biso, Hébreux chapitre 11, verset 3. La foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Ezali kondima, yabiloko oyo, tozali kotie la elikia, pe kondima pe, na kondima na oyo, tozali komona na note. Donc, on aime otokoki koloba ete, la victoire par la foi, c'est le fait d'avoir un avantage sur les ennemis dans une lutte par une ferme assurance en Dieu. Elingi koloba ete, batata na mama elonga na kondima, ezali kozala to kolonga bayini na tango ya bitumba na kondima na nkolo na makasi pe na nguya ya nkolo. Na nguya ya nkolo na biso batata na mama. Donc, liloba na biso oyo tosili kotanga na tongo ya lelo, ezali na mokanda ya Exode oyo ezali koloba na biso to ko symbolize sorti ya bana Israël na Egypte esika bazalaki ya kokangama. Donc c'est bana Israël basili ko bima na Egypte pe bazali ko kene na nzela ya libération oyo nkolo asilaki ko pesa bango na nzela ya Moïse pe bango bazali ko kene vers la terre promise. Kasi Pharaon a surtout qui était peuple oyo ezalaki na service na ye na tango mingi na esclavage amoni ete ye en tout cas na bato oyo bazalaki bayaye bamoni ete bato oyo bazalaki kosalela bango bakomi kokende. Alors Pharaon amoni ete bato oyo bazalaki kosalela biso bakomi kokende akomi lokola ko regreter mais pona nini totiki bango bakende. Pharaon amonite esengeli na biso tolanda bango esengeli na biso tolanda bango. Donc c'est un mot la poursuite des Israélites par les Égyptiens. Ba Égyptiens bazali kolanda bana ya Égypte bana Israël. Pharaon a tché ba mbulumbulu na ye na sima. Donc plus de 600 chars d'élite oyo asilaki ko telemisa balanda bana Israël. Créviette, ma char d'élite, ma tireur, ma tireur, ma tireur, ma cible qui est pour être ma poésie. Sans compter ma char, il y a Égypte. Donc, toute l'armée égyptienne était mobilisée pour la Kolandabana Israël. Kolandabango, pour la Kokendeko, Boba Bango, pour la Kokendeko, exterminer Bango. Alors, Tango, Bana Israël, Bazaliko, Tango, la Bazaliko, Kendeba, Soutou, Kaboyena Sima, Bamboulou, il y a Égypte.
Ba oyo Pharaon atila ki bakomi koya ba share zali koya na mbango. Alors ba moni ndenge wana bakomi ko pusa na pene na bango, bango basili kokota na bomo. Ba koti na bomo, ba koti na kobanga. Pe ba koti en tout cas na ko murmurer na ko ganga. Ba komi batata na mama ko lobana Moïse. Ah! Oh! Est-ce que na Égypte zalaki na bisika oyo bakoka ki kokunde la biso te? Po ete yo omena biso na désert. Bayaka awa ko boma biso pona bakune la biso awa. To likambo oyo tozalaki koloba na yo, tika biso na Egypte tofanda na biso na esclavage. Esika wana tozali kosala po ete tango tozali kofanda kuna danger ezali te. Yango wana na sima ya makambo nyonso oyo bana Israel bazalaki koloba, Moïse asili kotelema pe alobi. Oh, bozala na bomote, bozala na bomote, bozala esika moko, bozala esika moko. Pe botala ndenge nini nzambe na bino akokango la bino po ete ba egyptien oyo bozali komona sikoyo bokomona bango lisusu te. Nzambe akobondela bino pe bino bokozala kimia. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Donc liloba na biso ezali réponse ya assurance ya fortification oyo David asilaki kopesa na bana Israël na nzela ya ba question oyo bazalaki ko se poser na bomo oyo bazalaki na yango na inquiétude oyo bazalaki kolakisa. Moïse atelemi pe a yanoli bango, a rassuré bango, a reconforté bango, a lobi bokomona délivrance oyo nzambe akosale na bino mokolo ya lelo. Ba égyptien oyo bozali komona lelo bokomona bango lisusu te po ete nzambe akobundela bino pe bino bokozala kimia. Oh, mwana na nzambe kozala na bomote, kozala na bomote. Mwana na nzambe kolela te, poete na tango oyo bana Israel bazali kolakisa bomo, Moïse asili ko reconforter bango koloba kopesa bango eyano ya assurance. Bana na nzambe mingi bazali kobundisa mapona kondima na bango. Eloko mingi oyo moyini Satan azali kobundisela biso ezali kokangama na biso na nkolo. Poete na tango oyo parfois ozalaki kobondela te, bitumba ezalaki te, makambo ya pasi ezalaki te. Mekaka na tango oyo bandi kobondela okomi mwana na nzambe, bitumba ebandi, bitumba ebandi. Moyini Satan akomi komene yo guerre, moyini Satan akomi kobundisa yo. Mezali pe na ba misusu oyo tango bakomba emati bakomi kokanisa tango oyo bazalaki na esclavage na moyini Satan mpona tango bazalaki na kona ye. En tout cas puisque bozali esika na ye mpona kobundisa bino asiki yeah. Bino botiki ye bokomi bana na nzambe, alors ye akomi kotelemela bino, akomi kobundisa bino. Ndenge ezalaki kosalema na bana Israel, biso pe na tango oyo bitumba ya moyini Satana. Pe mituna tozali komituna mituna mingi, mbala mingi tomonaka ete bana na nzambe soki likambo eye akotika nzela na nzambe akenzela mosusu, inquiétude ekomema ye ya kokende en tout cas bisika ya ndenge na ndenge paske ki kondima ezangi kofanda. Alors que na tango oyo ndenge Moïse asilaki koloba na bana Israel, lelo pe azali koloba na nga na yo. En tout cas, ba égyptien, oyo ozali komona lelo, okomona bango lisusu te. Po ete nkolo, akotelema, akobundela yo, pe yo, okozala kimia. C'est pour dire que na bitumba na yo nyonso, na ba menace na yo nyonso, na ba attaque nyonso, nyonso oyo ozali kosubira, ye ba ete nkolo, azali nkolo. Azali. Mobundeli na yo, azali mobundeli na yo. Azali. Ye moto akobundela yo, pe yo mwana na nzambe, okozala kimia. Pour être hier le bilan de l'obana était à moi la vengeance, à moi là la rétribution. Hier mon taco quoi ça a rebondi ça a colonga. En tout cas bah oh nous sommes à côté les melayo yo mosala na yo zala kinya me kinya wana zala yango na kati ya mabondi na kati ya mabondi ngeke na kusambi ngeke na loma na nza nzambi talaba nkwa musu nzambi talaba menace nzambi talaba za tap
Nzambi yangeke telama na nzambi yangeke nwani nange. Ni wana Moïse ayakaki kolobanabana Israël. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Donc mon frère, ma sœur, yo motozali nakacha culte oyo kolanda culte oyo yeba ete na bitumba nyoso na bapasi nyoso na nyoso ezali kotungisa yo yeba ete nkolo na yo azali ye akobundela yo yo zala kimia kimia nakacha mabondeli dans la prière ozali kobondela ezala ete makambo na yo ekangami ezali kosimba lisusu te. C'est une forme de menace ya moyini satana. Ko ete yazali ko menace bo moyina yo. Ko sale ete ata eloko moko esimbate. Yeba ete nkolo na yo azali. L'Éternel combattra pour toi. Toi, dont les menaces sont vraiment visibles. Ba persécution est mati. En tout cas, ma kambo ya ndenge na ndenge bazali ko bundisa yo bisika nyoso. Ezala na libota. Ezala na mosala. Ezala na zando. Bazali ko bundisa yo. Ma kanise komi penza. Ezali ko kende bisika endenge na ndenge mayindu bekuma yeko yeko mevwanda ya kutsula samuchi nzambi kenwani na nzambi kenwani na wala kwa Moïse kena zonza na beto Ezayi kena zonza na beto Ezayi 41 verset 10 yali mezonda ti ina nzambi kena zonza à travers Ezayi ne crains rien car je suis avec toi, ne promène pas de regard inquiet car je suis ton Dieu, je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens par ma main droite triomphante. Nzambe akolongi sayo. Nzambe akosala ete ozala molongi. Ozala. Molongi. Moyini satana koyaka na menace ndenge bana Israël bazalaki komona ba chars ali koyala makasi nyoso. Moyini satana c'est un impressionniste. Azali ko pesa yo impression ete asili kolonga yo meye nani alongi yo te. Po ete mo konzi na yo, mo bateli na yo, nano alobi likambo na ye ya sukate. Même s'il vient, laisse-les venir. Parce que tu as une protection qui n'est autre que le Seigneur. Ozalina oyo, azali ko bundela yo, pe oyo, ako kangola yo. Yango anande konanga, zala ete, zala ya kondima ete, nkolo na yo azali. Ndenge nzambe asila ki ko rassure na nzela ya Moïse, bana Israël. Yeba yango ete lelo pe, yo na bitumba na yo nyoso, yo na bapasi na yo nyoso, yo na basituasyon nyoso, nkolo azali, l'Éternel est là. L'Éternel combattra pour toi. L'Éternel va te délivrer. L'Éternel va te secourir. L'Éternel va te guérir. L'Éternel va te protéger. Nzamba kolongi sayo. Si kanzambe apambola dio, apambola biso, pe apambola lobalaye. Amen. Amen. Alors natango oyo na sima ya kolanda liloba oyo toko tele mabiso nyoso batata na ba mama pe toko sala déclaration na biso oyo ezali na acte 4. 29, acte chapitre 4, verset 29. Toqué. Acte 4, 29. Et maintenant, Seigneur, vois leur menace. Acte 4, 29. Et maintenant, Seigneur, vois leur menace. Acte 4, 29. Et maintenant, Seigneur, voilà menace. Alors, tout télémika kandenge wana, peut tous aller koyemba imne na biso ya mibale, nande me te to kota na mabondeli. Yeah.
ozali. Ozali na likambo oezali kotungisa yo. Okoti na milulu oya 60 jours de prière intense na pamba te. Certainement que likambo ezali na tango oyo zwa position nyonso ozali komona ete ebongi pona kokota na contact na nkolo na ko présenter situation na yo. Soki yo kofukama, soki yo kotelema, soki yo kofanda, kaka yo ndenge ozali komona zwa position ozali komona pe tokobondela na tango oyo. Nzambe tata na biso na likolo. Tobelemi epai na yo. Tomemi bana na yo. Bana na yo ba ye babemi mikumba ya ndenge na ndenge epai na yo. Bango ba ye nkolo ko presente ba situation ya ndenge na ndenge. Tala ba oyo bazali na bitumba. Mabota oyo bitumba. Moini satana sili ko teleme na bango. Ndenge faraon na bampinga na ye ba teleme na kibala Israel na desert. Bango pe ba telemili bango. Bako kiko la pongi te. Bako kiko za la kimia te. Ba menasi ya ndenge na ndenge. Ba zataki ya ndenge na ndenge. Bitumba na ba pongi. Ba pongi ya ba menasa. Ba pongi ya bitumba. O nzambe na tango oyo tobele liyo. Tozali ko senga ete. Ndenge olo baki na bala Israel na nzela Moïse. Que l'Éternel... Que les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus, comme avait dit Moïse. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Tel est ma paix au bout de la banane à yo. Tel est ma paix au bout de la banane à yo. Tel est ma paix au bout de la banane à yo. Olonga, olonga, olongi sabangonzambe. Natina ete, komo na yo, ekene liboso. Talanzambe tatana biso, ba oyo bazali ko bela. O bokono ya ndenge na ndenge, to pesi bango na maboko na yo, sika ete osembo na loboko, yo moko sunga bango, osalisa bango, na tina ete, baeba kozwa lobiko. Tala ba oyo milimo mabe, etelemeli bango, ezali ko bundisa bango, ezali ba oyo bazali na Kongo, memba oyo bazali na mboka mipaya. Ba menase moini satana bazataka, akolala boye, baiko finaye na kingo, akolala boye, moini ya telemeli ye, ba komba ya ndenge na ndenge, na tango oyo nzambe. Téléma, téléma Yesu Masia, toi le lion de la tribu de Juda, téléma au bout de la banane yo, au kango la banane yo. Tu l'ingi kopé sa ba oye bazali la ba difficulté en denge nan denge. Ba oye bazali mi kanda, bazali la mboka mi paya, nzame bazali la ba dossier, oyo ti tango oyo, nan no ba dueli solution te, bazali ko benga bango te, ba pesa bango ba rendez-vous, kasi ba benga ka bango te, bazali na vie ya pasi, ba misusu ba koki ko sala te, tu ako sala na mikanda ya moto, oyo parfa komi ko manipule ye, nzambe, lo ba likambo, na tina ete bana na yo, ba bima na ba pasi, oyo bazali na yango, telema na yo osalisa, bana na yo pe bazali ko lukaka ba alternance, bazali ko lukaka misala, baz étudiant, oh Dieu notre Père, si kaete osunga bana na yo, sala na yo nzambe, kokisa mokano ya moko na moko, oyebi ba posa ya moko na moko, ba posa ya libala, ba posa ya ko bota, nzambe, makambo ya ndenge na ndenge oyo bazali na yango, si kaete yo, osila ko longisa bango, na tina ete, kombo na yo, ekumi sa matondi mi ete nkolo. Yo zali ko zwa dosye ya mwana na mwana. O zali ko zwa likambo ya moko na moko. Po zali ko pesa bango biyano. Kumi sa mape sanjo lama. Lelo kino suka ya ekeke. Na kombo ya Yesu Masia. Mo sungi pe mo bikisi na biso. To sengi bongo. Amen. Amen. To lingi ete. To pesa bino lisusu. Kolobala bino ete to zali ko koba. En tout cas, mayanga ni na biso ya prière intense. Ezali koko ba tata na ba mama peto ko sukisa yango le 31 décembre. Le 31 décembre 2023, sika yete nkolo akoba ko pesa biso makasi. Na tango oyo to kolanda liloba elilendi si to lingi ko loba lesusu liloba o ezali na Esaïe chapitre 41 verset 10. Ne crains rien car je suis avec toi. Ne promène pas de regard inquiet. Car je suis ton Dieu, je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens par ma main droite triomphante. Amen. Amen. Mundilandi suntalanga. Comme on
na yo ezala musantu bokonzi na yo eya mokano na yo esalama na se lokola na nikolo pesa biso kwanga ekoki lelo libisa biso miongo na biso pela moko elimisi biso bango na nyongo na biso kamba biso na kati na komekama te kasi libisa biso na mabe po ete na yo ezali mokonzi na nguya na ntembo lobiko na lobiko amen amen tika ete tuyamba mapamboli na nkolo ngolu ya nkolo na biso Yesu Masiya bolingo ya nzambe tata pe lisanga ya molimo mosantu ezala pe eumela na kati na biso bana na nzambe tokende pe tozala na kimia na nkolo amen amen na biso ya mokolo ya lelo esili tika ete botikala na kati ya nkembo na nkolo ye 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 yeah.